Matondo mingi na bino bande ko balandi émission Bayindo totelema nde na ngongo penza tata mama benga bande ko bazali libanda bakota na tina ete kolanda émission o ekelama pa ya mokonzi bangunza fumukusu ke muzala pana na ngola na tina kolakisa moto moyindo esika uti esika komi na esika azali kokenda kasi mama na actualité na biso mokolo molelo ezali kolobela mingi plus ba conférence to pe actualité ezali lelo na kati ya religion africaine nde tozali biso mokote tozali na bapanzi sango ya sango ya lobi koloposo moyindo tozali na ndeko na biso mopanzi sango ndeko ndombele tozapena ndeko na biso auti Luanda fumutoto tozapena mama na biso o ezamba na bango liboso bomona bango na eteni émission Bayindo totelema mama na biso Lukembisa o bauti na eteni ya Congo central nde na bango nde to ko exploiter actualité ya kati ya religion africaine ndeko ndombele longo na bandeko mbote na biso mbote ndeko tambi ndeko ndombele bino bozali parmi bandeko oyo penza ba compagnie ki mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine na mobembo oba basalaki na ba conférence minene oba basalaki na mboka ya Congo central to ebite ya mutu ya penza salaki ni na kati ya ba conférence wana matondo ndeko na ngai tambi matondo pe na bandeko bonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso na ngonga iye to lobaki yango na manaka miuti bongo koleka kolongwa ya nesongi ya nzila mfumukusu kia mzala mpanda na ngola président ya bangunza pe mokambi ya religion africaine to pesi bango lo sako esika bango bazwami na ngonga iye ezalaki bongo recommandation ya tata kelili kolona se to kobengaka bango nesongi ya nzila mpoka kate na etikete mpoka kate na ebengeli kasi baze bongo balakisi nzila na lolenge ya kolakisa nzila yango bazwaki bangunza pe ba secrétaire généraux yonso ya religion africaine tokenda na Congo central toko souligner mbala yonso tokokendaka na Congo central tokendaka bongo na nzila ya motuka kasi mbala oyo kolandela etinda esengelaki tokenda bongo na nzila ya engunduka to nzila ya tron elobaba ilopoto mpo yambo tolela na pasi ye bankoko na biso bamonaki kolandela nzila yango basalaki ya train oyo botaki bolamo bepa ya loposo pembe kasi biso ezalaki bongo pasi mabanga bayindo bapasola mabanga bayindo bafongola banzila mpo ya intérêt ya loposo pembe nde na autorisation na bino lelo ya manaka na bino tokozwa image lolenge kani tozwaki engunduka awa na kiwatomba pe nzila ya bibende to na rai te tokitaki bongo na matadi losambo bangunza oyo bazali kokamba na eteni ya matadi bayambaki biso na gare ya kuna topesi pe losako pe longonia na bango nde paikani losambo ebandaki nde topusanaki moke mpo na conférence oyo na eleko yene songi nzila batelemi na point bo moko koloba ete kinya ezala yambo tokenda na maponami pe loposo pembe baya kosenga bolimbisi mpo ebikisa bango na likambo to na likama iye ezekoya matondo mingi na bino bandeko balandi émission Bayindo totelema tokobanza pe tokolika bandeko non eteni ya régie soki bokoki ko balancer biso image ya conférence au mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine au bango basalaki na mboka ya Matadi précisément bongo tokokozonga sur na plateau na biso. La paix est collée à biso parce que quand il y a l'indépendance, il y a la paix. Par désordre, vous avez de sécurité, sans pour désordre, mais entretenu par les blancs, les Russes. Même immeuble et intelligence au bâtiment de Kinshasa, pour la certaine, on va donner le Lugagaka, on va bisika pour Yamami. Donc, il ne peut pas journaliste en tant que va parler ça. Il faut image Yamboka, Bobate la Kayango. Donc, image Yamboka, les autres 5 années. Il ne peut pas ici dans ma midèle pour ne pas faire Bazali. Mais Bazali, mais Balabisaka Moté, Bazali n'a pas compte dans ma misère. Mais jamais comment dans la télévision, on a besoin de la Bakon, on a bizengi, jamais besoin de la soulard, on a besoin de la zododo. Mais oui, mais oui, mais ah mais vous n'avez pas clochard, Bazali, Bazali, Bissika, Bolada. Mais ah vous demandez de Zoba, vous savez qu'on a qui s'est salité naïf.
omoni bino bobandi toloba nandaki tozwaka kaka ville ya Matadi eza tana esika moko ezali propre te nyonso eza kaka sali te ke mais soki France 24 alinga ya kolakisa Matadi akoya kolakisa esika basali te ezali topesi bino exemple ya badésordre euti kolenga na Kinshasa mokolo ya le 7 lokola désordre ezalaki France 24 alobelaki yango le 21 lokola likambo moko esalemaki te France 24 epa alobaki te bango mosala na bango koluka esika kaka mabe ezali na badésordre toko boyebaka ndenge baza kosalela donc soki mpo na ngai babandi kaka batie RDC désordre kotango mokolo bino bajournaliste ya RDC bokutana na bajournaliste ya chaîne yango ya bango mefo botunaka bango pourquoi bino bozi kodiffuze kaka bamabe oyo eza na bamboka na biso alors que bino mpe kuna boza na bamabe na bino donc bango mosala na bango kopelisa bamoto donc fo boyebaka yango bien malamu alors kolobake chiffre mbala mosusu eza bongo te eza bongo te dada soki otangi kasavu tiakaka bilili na bango bango mino oyo ya président Kabila lelo kobima na place 4e kokonde yango te sino te okosala erreur mondele azosa mpo bazokosa bino ke ewuti na mutu eye na lipeka lokola azokontinue kaka nani mosala ya tata na ye donc aza kaka tata na ye aza kaka chiffre 3 mosusu kutu nayokaki alobi 3 edemi sikoyo nayebi mpe soki aza demi président ozomona mais lelo toza na Kim Jong-un na nini na Corée du Nord bazolobela Kim Il-sung te ozomona bazolobela Kim Jong-un te mwana ya Kim Il-sung bazolobela Kim Jong-un koko ya Kim Il-sung donc bien qu'azali na 3e position mais baza koloba te ke na Kim Jong-un na Kim Jong-un na Kim Jong-un baza kaka moto moko moto na moto voilà ndeko na ngai mopanzi yango toza na période ya 4e président tomodiki akotiki eloko te ekoki donc soki misono ye na ntango na ye sécurité ekozala mpe na ntango na ye émergence epuis balobi bien matondo mingi na kanisa tozwi mpenza baéclaircissement mwa mingi kati na yango alors bituna oyo etikalaki na nsima ezali boye mindele bakofuta biso mbongo yango bakopesa na leta bakopesa na mangomba to mpe epai ya nani kolobi ete botindaka mikanda epai ya pape epai ya baprésident mikanda yango ekomaka ndenge nini olongolaka motu moko awa okotisa ekei na Suisse ou bien bopesaka na baambassade na bango awa po toyeba kaka nini procédure esalamela mpe eloko mosusu bolobi soki toyebisi bango na kimia nyonso bango bamindele bayoki te tokofunda bango nalakanisaki na CPI bolobi CPI te bolobi tokofunda lien nini ezali entre bakoko na biso na bakoko ya mindele po ntango tofundi bamindele epai ya bakoko na biso baréagir directement epe bango mpe bamona likambo ya suka to mpe avant dernier ezali nini na bokabwani tozali kotanga kombo ya mokonzi monene oyo azali liboso na biso aza nsima na bino papa Kimbangu mfumu Kimbangu ebele bakotangaka kombo na ye mpe balobi ke ngai nde mokitani na ye mais mingi kati na bango balobi baswahili na bakongo lisusu te mais alobi ngai mokitani ya mfumu Kimbangu balobi balisusu te ngai mokitani ya mfumu Kimbangu awa tolandi ndenge bino bolobi ete soki ya solo toza kotosa mfumu Kimbangu tokoki kobengana banon originaire ya Congo central te ke bazonga na mboka na bango mpo mabele ezali ya mfumu Kimbangu kasi kaka na kati ya baye bazali kokumisa mfumu Kimbangu ke ngai mokitani ya mfumu Kimbangu nalingi banon originaire te na Congo central eza mwa flou mpo na kosukisa ya suka yango wana mpenza donc tocomprendre ke
maponami to mpe élection oyo biso nyonso tozali kotiela makele na télévision ete ekoka kosalama na mbula oyo neti kaka ezali mpenza na ntina te soki tolandi tocomprendre malamu maloba na bino yango wana misolo ekokomela na maboko ya nani tokolinga ete elingi koloba tosala mabongisi toyokana soki tokobongisa l'État na biso peuple po tozala bomoko l'Europe doit l'Afrique ena ntango yango tokolikia nde esika mikano ekozwama parce que bambongo tobanda koleka ndenge nini eta ena ntango wana magwi ekozala teke batindi mbongo bakotisi mbongo lokola tokomi nano kuna te tozela nano tosorganize parce tokolikia état africain nano kokazali mieux placé dans un premier temps mpona yango me nsima nango eza nano organisation oyo bato bakosala ya mibale ezalaki mangomba ya mibale ezalaki mikanda totindi na baambasade ngeta mikanda totindi na baambasade ambassadeur tosali de kopi moko ya ye kopi moko atindi na mboka na bango mosusu toutilize voie ya ms na niveau ya poste les réceptions ezali elingi koloba soki ozwi yango en considération te rappel ekozala mais konesa mondele atikaka likambo na hazard te nazoyebela yango emisusu totindi na bandeko baza kuna mpo bakende bakomisela bango yango soki ya kotala bandeko oyo bazoloba bango mpe baza bakitani ya kuluki mbangu bazokomba mosala ya kuluki mbangu kasi baboyi ba non originaire ya Congo central bakoka kozalawa tokolikia motuna eza malamu kasi soki tolandi touti kolobawa te oyo azali te na kati ya kuluki mbangu akoki koprononce na ye malobo wana kasi aza na kati ya mfumuki mbangu nde akoki koloba ngo te donc na ye aza na kati ya mfumuki mbangu te soki totuni kaka kotuna ndakisa ya bangala bamai nyonso oyo fleuve ayeli monene euti na biteni ya likolo bamai nyonso po fleuve azala monene siko soki mongala moko avandi awa ayebisi oke naye kolanda mai na ngai na mbisi na ngai eyaki okopimela ye to aza na droit na yango aza na droit na yango toza na bandeko mosusu na période ya déportation badeportaka bakei na Équateur kuna baboti bana wana batikali koloba kikongo te balobi kaka minoko ya kuna esima ya koloba minoko ya kuna bakoleli kuna bana wana soki bazongi awa bayebi na kikongo te bazoloba libinza bazoloba kingwani bazoloba kingwaka bazoloba lomongo bazoloba elontomba minoko ya kuna sikoyo mokobenga bango bana wana baza bangala nde mokobenga bango bakongo kokoidentifie bango ndengeni koza na bangala mosusu bauta kuna basangaka bango besclave bamosusu bazalaka na bisantu na mwanga village bakoma baoyo sikoyo okoyeba soki ozobengana mpo bengana mpe na bango wana
Donc, bandeko wana baza na confusion. Alors, mpona matali relation spirituelle entre bakoko na biso na bakoko ya mindele. Bakoko ya mindele bayebi malamu ete mopesi ebekaka. Soki tolobi tokofunda epai ya bakoko yango wana convention spirituelle. Po bao banyokomaki ezali bakoko na biso. Et bakoko na biso bakokende epai ya tata mokeli akeli likolo na se. Po bayebisa ye nyongo tofuta nini lisusu etikali. Alors na ntango wana justice divine. Soki mpe bovandi malamu bokanisi faiblesse ya mondele parce que moto asengaka pardon nayebi te soki azali na force bien asangaka faiblesse na kati donc aza na eloko moko ezomenase comme emesenga molipesi sino eloko elongolaki mindele mpona mpoma ya kosenga pardon. Sarkozy asangi yango na Sénégal na kobanda ezali position ya faiblesse oyo bino bandeko bapanzisa yango fo koprofite na yango tokolinga mituna esiliwa oyo ezalaki ya bango oyo baélection ntina na yango ekozala kaka important ekozala mpe ya ntina soki réconciliation ya solo esalemi soki kimia eza na kati ya mboka pamba te lelo totyalaka baélection lobi baye bakokota basepeli baye bakokima bakosepela te baye basepeli te mindela korekipere bango te korekipere bango omoni parce que lelo mindele baza na susi moto na bango nde azala wana oyo akozala sumi na bango alors mpona koevite yango ezosenga te il faut biso se réconcilier entre biso tolongana na bapoliticien na biso tosala bomoko toconvaincre mindele na document oyo toto soki ozolanda biso ezali problème ya indépendance sans indépendance élection eza na sens il faut nano liboso to réclame indépendance ezala effective bongo baélection légitime sino te pasi na prison kosila te na problème. Matondo mingi bandeko balandi émission bayindo to telema wana bozouti kolanda wana ezali conférence oyo mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine bauti kosala na mboka ya Matadi mama na biso Lukembisa bino bozali moko ya bapanzisango ya kati ya religion africaine ya sangolo biko loposo moyindo bozana pe na mingi na mabele ya Congo central tango mokonzi ya bangunza zoloba kimia avant maponami moi boyambela ki ngo vraiment lolenge nini matondo mingi na kopesa biso kota mais to sepela pena mingi koloba na Kongo ya leta tebite bokoki koloba ngo pamba te na kati ya eza parmi motini bemetu bake betoke na kitini ya Congo central na kitini ya Congo central kuna beto tubila mingi na Kongo kana beno lenda lemfukila beto yake diambo mosi na kubanda kutuba batu bakilaka una mutindo nkaka batu me interpréter me kanisake anime baka mbongo ya wanime kuiza convaincre population samu bavwanda na luvuvamu bafwe mave bakwenda na bansodolo na kingolo mena kusansula mbote mutindo anime katuka sansula ke tsatu nani kele na kuvutusa mfumu yina ke na place na kifulu ve me ba voter mfumu yayi ke vwanda libre yina ke vwanda samu na peuple yina ke vwanda pion ya bamindele ve ke vwanda marionnette ve ya bamindele et explication yina kuzaka sala vraiment yenge na nkangu basepelaka na yao vraiment mingi bandeko balandi obosola nane ezali parmi moko ya bakota ya mboka na biso Congo eza pena na tina na pamba te miso bayindo to telema ekelama na tina kolamusa makanisa bayindo lokola chaîne na biso ya TVS ekoma rappel partout bandeko pe baza na tene ya Congo central to bandi pe to leki basepeli mais nengwa mama na biso tango bozo loba mokonza zo loba ke kimia avant maponami mais toujours mona mais quelque part lokola ba politicien bango moko baza la base il y a des ordres yango bazo ke de maponami sans considération ya peuple na kata ba makambo wana ezali penza te yango moni ke des ordres ezali majorité na pouvoir bayoka na raté ezali lokola politique moko ya ki ennemi est-ce que bako message en fumuku c'est ça pena
kondima mapa ya bango ba dirigeant bon bakozala na mwa pasi ya kondima mais o baza mayele baondima déjà bazosangana po bayebi ke politiko baolanda ya diviser pour mieux régner oyo mundela yelaki bango mais résultat nango baza toujours insatisfait ndenge mokonzi bangunza otai koloba ke tango tozoniokwama biso nyonso bayi opposition na oya majorité na ba innocent tozolia biso nyonso dollar na to moko ya likolo de ceux qui bakoyokana te ekozala juste po bapinir biso peuple mais soki balingaka penza peuple na bango oyo ezokamba bango bazokonza bakolanda maye oyo fumu ya bangunza nensongi ya nzila azotalisa bango nde ekozala malamu mingi fumu toto bozali mpe moko ya bapanzisango monene na mboka Luanda bino nete wana penza bosimbi presse tango bosomona lelo fumukusu awa bazo traiter ke asa collabo ya PPRD alia kambongo mais bino pe nete nyangola pe bozala ki pe na mokonzi bangunza na alobela ki pe makambo etali kaka mama pona metali na Afrique mais azotelemela pena mingi pona Congo pa mbata yebi ke Congo ezali sika o mundela linga ko pelisela mingi moto tango azosenga kimia afa mapona bino nete na bino boyembelele ke ngondengeni matondo mingi bongo ndeko tambi matondo mingi pe na bandeko bana libanso bazoko basunga iye na kolika ete kobenga fumukusu kolabo ezali bongo kozanga bongo kuyeba to pe kozanga bongo sosola to pe bongo kopesa bongo tina na ba to ba ngondenge ni ba cause personnelle ou bango bazo bongo lambela pamba te ce qui fumukusu ba ki bongo na Angola na kolika ete conférence oyo isila ba ko na ma awana tena ki tomba elika ki ete balobela ki bongo mapona mipe na teni bongo ya Angola ne bongo bataisaki bongo nini ete ba parti nyonso oyo etidaki bongo na indépendance na 1965 na après indépendance ya Angola ce qui ondeli origine na bango nyonso bazalaki ko bongo bongo unité bongo ya Angola alors mondele oyo aibike bango na bango bazoko bongo unité unita infenela mpela pour tali ba définition nyonso bango bazoko bonga unité Angola mais mundele o na mayele maye mabe aki bongo ko luka ko ituri bango na kokotsa bango na kanisa mabe olenge moko kaka na kati tete ya Congo soki ya solo opposition ezalaka bongo pona bongo peuple ya bongo ko se retrouver isengili bayo baite na opposition na majorité isengili bongo basangana po ete bakuba bongo bolamu na kati na mboka kasi soki fumukusu alobi ete bo sangana bo dialoguer sans mundela kwa bongo ya kotia mwana wana ndi to bengi kolabo wana neto bengi kolabo mopanzi sango ndombele tolandi conférence pe to banzi pe to liki ba belé na kati anda ko mai mingi ba yebaki te lokolo objectif et monsieur zali kolakisa bango ndi ton balandi conférence sur to banzi pe to liki mingi pe babakisi implice o bazanga ki na kati ya bomo na bango tango mokonza bango zo senga pe ava ba élection bino tanki mopanzi sango boyembela ki ngondengeli mpo ya biso ekokamwisa biso penza te po biso to umeli mwa moke na ndako toyebi utala nuit de temps nesongi ya nzila fumukusu kia mzala mpanda na Angola etumba na bango ezalaka kosangisa bato différemment na ba message mosusu oyo tokoyokaka partout balingi oyo te balingi oyo te nesongi ya nzila tango yonso bakolimbolaka mosala na bango d'abord siku nyansemo na wanza elobi suka te suka esika bayindo baze sango ye komela bango omoni tango toze kolanda conférence Yetouti Kolanda tout à l'heure, tokoki ko retenir belo komoko que jusque là, bayi politique na ino basali élection te pour intérêt ya peuple. Donc on zo mono za bango na élection yo so bakosala ka bola mona bango na loposo pembe. Yango message spirituel yeyi lelo koloba na bango la paix avant les élections. Réconciliation avant les élections. Na elema yeto kolanda na autorisation na bino neteni ya mibale na songendi la limboli alobi na bango bazonga na ino ko senga bongo bolimbisi na peuple pelo poso pembe baya ko senga biso bolimbisi omoni tozena mingi na emoneri ko kanisa prophète mosakoli moto zenetinda fazala na liso na motu fazala na maboko mine makolo mitano po bobenga ye motinda mi atata akeli likolo na se mena manaka eleki tolobaki soko atabo kondima ne songi nzila te botala bilembo po boyeba ete soko bino
ba politicien lokwa lelo mondela kabola bino latisa bino ba étiquette basusu ba opposant basusu ba majorité mais si bazala ba adversaire politique bazé bongo ba ennemi politique boni bakoluka bolamu ya bana boya kosenga peuple bolimbisi 57 ans bosali kaka bino na mabota na bino kasi message ye lelo bo saisir opportunité l'opposition pembe 2017 année de grâce sima ya 2017 ezeko beta sima ya 2017 wana sala ezamo maloba ya ndeko ndombele te kasi ezali maloba ya mokonzi bangunza nso na kati ya religion africaine fumukusu ke mzala pana na Angola nde na sima ya 2017 alaka ke l'opposition pembe ya kobeta makaka se kobeta ma neto kosenga na bino susu bandeko boza na eteni ya régie soki bokoki ko balancer le biso deuxième conférence oyezaka kana tina ya koluka kimia afa bo mapona minyonso ko sala manakati ya Afrique to pe précisément na kati ya mboka Congo o mundele atalela kango to amonelela yango na lolenge moko ndenge moko te na bamboka mususu neto ko senga na bino bandeko na régie boko ko balancer le biso deuxième conférence o mokonzi bangunza nyoso na kati ya religion africaine basile ko sala lisusu wane ze bongo na mabele ya boma et pa ikani ngunza vuvuketo baze bongo ko kamba donc bande qu'on a régi beaucoup balancer les biso conférence où était ni à Boma matondo mingi na batata banengwa bilenge bana ya mboka Boma oyo bosepeli koyanola na mbela na biso ya mokolo mwa lelo na masolo oyo ekosenga ete na suka tozala bongo mpe na bituna mpona kozwa sikisiki ya likambo toyebi mwa mingi tolingaka to awa na Congo Central tokokaki toloba na kikongo ya leta kasi ngai mpenza nalingaka kikongo ya leta te po eza kikongo oyo mundele azalaki koloba po apebiselaki biso kikongo yango soki kibwala wana malamu kasi lokola tosangani mikolo mwa ebele tokoliki ekozala malamu toloba lingala na bosenga na bino nde yango nano tozongiseli bino banso to totombeli bino boyei bolamu tosengi bino mwa moke bolimbisi lisusu kolandela ngonga toyokanaki ngonga 15 sikoyo tokomi ngonga ya 10 kolandela mwa mabongisi mosusu tozalaki nango masolo na biso ma mokolo mwa lelo motambusi na biso alobi la paix au Congo yango ya maponami kasi biso tokobakisa ete na kati ya kimia bosomi liboso l'indépendance avant les élections wana nde etinda oyo biso tozwi epai ya mokeli yango tozali awa na kati ya sale eza kotala coloration te ezotala obédience te o biso toza na parti boye o biso tozalaka na lingomba boye o biso boye awa toza kosolola makambo ya mangomba te tozali kosolola sort ya biso bayindo na esika tokomi biso bakongole na esika tokomi maye tosengeli koyeba mpo na lobi na biso touti wapi tokomi wapi toza kokenda wapi pamba te soki lelo tokoloba kakisa conférence de Berlin na 1885 tokoloba awa te ete parti na biso to mpe congrégation na biso
to religion na biso na kati ya makambo ya conférence de Berlin azali te. Na ntango Congo ekomaki propriété privée ya Léopold II, toute tendance confondue, donc bayindo base retrouvaki na kati ya Edeni oyo babengaki bongo état indépendant du Congo, biso banso tozali koappartenir epai ya Léopold II. Oyo na 1908 balobi Léopold II céda son Congo à la Belgique. Donc biso nyonso basedaki biso na Belgique na mabele na banyama na banzete na biso bato. Balobi te ete basedaka bakongo, balobi te bangala baluba baswahili, balobaki te ete bato ya lingomba boye to mpe bato ya parti politike boye nde basedaka bango na Belgique, me basedaka Congo. Oyo soki ose retrouve na kati ya Congo wana, quelle que soit tendance na yo, tokaboli kaka sor moko. Yango wana sor wana, lokola tozalaki uni par le sort, yango mpe tozalaki uni dans l'effort pour notre indépendance. Et eye kokotela biso mokolo yango, toute tendance confondue le 4 janvier 59, bana ya Congo batelemaki mpona koloba na mondele tolingi lisusu te okonza biso. Et le 30 juin 1960, le Congo céda à la souveraineté internationale et nationale. Donc, il y a une indépendance le 30 juin 1960. Ce qui Congo est allé indépendant le 30 juin 1960, alors, rôle de la communauté internationale n'a destiné à Congo, n'a devenir à Congo et vous allez les sous-souhaiter. Parce que ce qui le 30 juin, ils allaient qui le Congo accédé à l'indépendance, et vini kolobaki te Congo ekokambemana makanisi ya bakongolais mpe epai ya bakongolais mpona bolamu ya bakongolais. Kasi nzoka ezali na biso bongo te. Lelo peuple sans histoire aza ya kokufa. eloko eza konyokola bakongolais batangi histoire falsifié par bamindele expressement mpona kogarde biso na se ya bokambemi na bango. Soki lelo tolobeli esclavagisme, me ntango bateki biso na Amérique, soki totangi zando ya Zanzibar, totangi zando ya Luanda, totangi zando ya Lobito, totangi zando ya Pointe Noire, totangi zando ya ili ya Gorée, totangi zando ya Ntiampumu, tokolikya likolo nyonso etekamaka. Moto moyindo akomaki mowumbu batekaki ye, moto moyindo. Esclavagisme eye ekokwani ekomi colonisation. Mindele bakaboli mabele ya Afrique na conférence de Berlin. Tolomwe esclavagisme ekokwani ekomi colonisation. Mais donc la colonisation ezali kaka toujours esclavagisme. Et vous dites que jamais qu'on combattre l'esclavagisme, contrairement à ce que voilà, l'esclavagisme est aboli, esclavagisme. Non, il y a exportation, il y a en Amérique, parce que l'esclavagisme est comment qui pratiquait sur place. Il y a en Amérique, il vivre en colonie. Baso servir mundele ndenge moko bayindo batikalaki awa batikalaki peka ko servir mindele. Et après tokoti na néocolonialisme, esclavagisme modéré. Tata mama ndeko molandi toyeba histoire na biso tokosolola yango na deux aspects. Aspect scientifique, historique, non, aspect spirituel. Quand esclavagisme, il y a sans cause.
cause ezalaki biso bayindo toyeba malamu boye biso nde baégyptien oyo toesclavagisaki bana ya Israel na Égypte oyo ayebi histoire malamu akoyeba ke barabe lelo soki bazali na Afrique du Nord bazwi yango na baguerre de conquête. Donc mabele ya Afrique du Nord ezalaki mabele ya barabe te ezalaki mabele ya bayindo et oyo ayebi histoire ya Afrique par l'Égypte akoyebisa biso to akoloba malamu ete majorité ya bapharaon nyonso bazalaki banoir. Et lelo soki okende na Égypte okokuta représentation nyonso ya Sphinx bakata zolo babukabuka zolo sino bokoyeba ke bazolo wana ekokani na ya bino ekoyebana ke bino bato basalaka mosala wana don bapiramide bino bato botongaka lokola biso toesclavagisaki bango na justice divine esengeli tofuta niongo yango ekosala ete na baperiode concordante mindele crise ezalaki epai na bango nde bongo na kotambola mpona koluka lolenge bakobikela nde wana ekomisaki bango na embouchure na fleuve Congo esika wapi baye kodécouvrir royaume empire Congo oyo ezalaki motema ya Afrique et à partir ya pénétration mpe bateme ya Rwanzinga nkulu nde siko tokotaki na periode ya kofuta niongo. Niongo wana logique nango ezali 430 ans ya séjour na bango bavandaki na Égypte ntango biso tokolonizaki to toesclavagisaki bango. Donc lokola séjour wana esengelaki ezwa suka soki obeti mathématique calcul na yo malamu soki ozwi mokanda ya Exode chapitre 12 verset 40 okomona bakomi kuna le séjour des enfants d'Israël en Égypte était de 430 ans biso tokomi Bible te ndele mutu ayaka na Bible ye mutu akomaki bongo. Et ce que suis baptême ya Nzingangu esalemi na 1491 et ce qui baptême ya Nzingangu ezali période ya bofuti niongo donc tobandi mpona tofuta niongo esengeli niongo wana esala 430 ans et ce qui botali 430 ans eye kotombe na 1921 sala calcul malamu esika ozali okomona 1921 date historique pour la biso les a côté de Mukimbangu. Le Mukimbangu a terminé en 1921. Ils allaient événement monnaie de la carte en Moka. Ça a plus de 37 000 familles en déportation. Mais dans l'histoire, dans la facilité à Kokomé la biso, 1482, découverte, la mouchie n'est pas gagné coupable. En 1885, conférence de Berlin, 1887, Oyaya Stanley, 1914, 1918, guerre mondiale 14-18, va sauter 1921, va cueillir la guerre à 40-45 et après, l'événement d'indépendance. Bonne année de Kokomba, Makapo Yango tata mama ndeko molandi na ngumba oyo ntango makambo oyo nyonso ezosalema tozali biso baso sous contrôle ya divinité likoloba tata oyo akende likolo na se parceke yeke azotambusa mokili na ye na lolenge ezotambola na loi ya justice équilibre partout biso tozofuta niongo wi tokofuta niongo niongo wana mpe esengeli esila ekoki kokontinue te. La période proche, il y a Kosila Yanyogowana, en 1917. Moka oya liboso ezwaki contact na biso ezalaki Portugal. Et bien, na Fatima,
na Portugal Marie amonanaki epai ya bana misato Jean 5 François na Lucie message apesaki bango alobi kopesa na kire na bino mpe bakende kotika yango na Vatican epai ya papa emaye message wana ezalaki koloba na kati na yango ezali na message ya libération ya bayimbo oyo esengelaki soki tozwi 40 ans ya traversé ya désert donc vers les années 60 esengelaki tozala libre mundele ayebaki koya ya kokimbangu ntina lelo na esika tokomi biso toza koignore tokomi wapi biso bayinda me mundele ayebi ndenge évolution ya mokili ezotambola mpe esika tokomi na mabongisi ya tata akeli likolo na se soki bato nyonso baokuna bakolonize baninga baokuna baesclavagize baninga soki baniongo nyonso esili esengeli ete peuple nyonso azala libre akoma libre alors chaque peuple akotambola selon ligne de conduite oyo batracele ye na mokeli ya bikelamu biso yango wana batindaka baprofete na chaque peuple po akende koéclaire peuple na peuple kozwa message divine oyo ekuti epatata teli likolo na se po éclaire na yango peuple na ye raison wana tokomona na chaque race baza na baprofete eza na race moko te ezangi baprofete mais soki boignore kaka makambo ya baprofete na bino bobungisi ligne de conduite na bino nde yango ekosala bino te bozala na mpasi raison oyo ezosala lelo moto mundu ayeba te tokomi wapi me mondele ayebi esika tokomi kolandela mokili biso bayindo mpe bakongolais na kati ya esclavagisme mundele lokola ayebaki makambo ya mpumukimbangu oyo ayebaki ke azali profete na biso oyo tata atindeli biso mundele azwaki badocument azwaki bahistoire azwaki makambo nyonso ezalaki nde na maboko emundele ayebi selo baprofesi esika tokomi me babombeli biso yango bamekaki kopesa ndambo na église kimbangiste bandeko ya église kimbangiste baboyaki kopiblie yango makasi mpe kolobela yango makasi lelo bayindo baza na ignorance ya baprofesi ya nkumukimbangu babandi kokunda bango na bango koyina na bango alors ke bongaki bazala na soudire na lelo monde ya lobi ezali lisusu monde ya domination te ekozala monde ya complémentarité elingi koloba bato esengeli base complete mais ekokokisama kaka à condition mundele lelo a changer politique na ye andima koya kosenga biso bayindo pardon officiel parce que a dépassé largement temps oyo biso tosengelaki kofuta ye niongo et soki asengi pardon wana te troisième guerre mondiale eza inévitable et lokola ekozala inévitable troisième guerre mondiale ekozala na baconséquence grave mpona occident mpona mindele parce que lelo toyeba malamu koyeke pouvoir dirigeant ezolokwa na Europe aza lisusu leader ya mokili te pouvoir dirigeant ezokende na Orient pouvoir économique ezolokwa na Occident ezokende na Orient
Mundele azokende na déclin, donc la période comme Mundele a la chute, Asie na émergence, Afrique na renaissance, donc na Botama. Fin ya reine ya Occident. Ceux qui disent que comprennent qu'il y a signe de temps, tout temps Maison Blanche et tombami na baindo pona mindele. Kasi après 43 reines, symbole il y a 430 ans, ce qu'on dit 430 ans, le voilà 0 est à la 43. Na 43 reines, premier président George Washington. 43e président George W. Bush. George Abandi, George a été clôturé. Et après George Bush, Barack Obama a été kota na une reine esclave ya lobby. A été kofanda na trône. Et si ka maître azalaki. Devinez, atana kata ndako na yo, soki boyi na yo, yo mwasi mungamba na yo. Oye kokuta ye na mbeto na yo na mobali na yo. Aza ko continuer kozala esclave na yo to kokokani. Donc on dit qu'il a été à partir de Michelle Obama, esclave ya lobby, avant qu'il na Trump na États-Unis, signe ya déclin ya ba-européen et bandaki wana. Matondo bandeko balandi bolandi sous conférence wana. Oyo mokonzi asa sokostenga so kimia. Ali ko senga ba dirigeant ba sangana na tina intérêt ya peuple. Et non pour l'intérêt mabomu na bango tata ndeko ofinga kana sonyanzi la collabo. Est-ce que bina bato baza collabo ba politicien ko ba makambo funku so lo baka. Eza makambo ya kola musa makanisi ya bato to makambo ya koluka mbongo. Soki yo mesana ko senga mbongo ko kanzata ke moto no so lokola yo. Mama na biso lukembisa touti kolanda deuxième conférence oyo mokonzi bango na so na kati ya religion africaine fumukusu asala ki na mboka ya boma. Toujours pour na kimia. Toujours pour na kimia. Bino tant que mopanzi sango. Bande ko bazana Congo central tant balandaka ba conférence wana ba réaction na bango penza sala ki ndenge ni. No, po bango bazaka déjà na ndenge na bango ya koyoka pe ko salela makambo. Po Congo central ezana ezalili na ngona lolenge nango oyo ezalaki nango mais uta fuma bangunza bazoleka ka pona kotalisa penza solo ndenge yango ezali bakomi koyeba mwa moke pe eloko mosusu esungi bango penza mwa mingi neti biso netene kinzamvu ete nkango basepelaki mingi tango batali mikanda ya prophétie oyo ya 4e président oyo mfumu bazana ngo tango batalisi yango format jeunesse basepelaki makasi alors bamimoni ke fo batelema pona kosenga nyongo na bango pour que et rendre bango libre leke bako bako changeaka po baye ko se rendre compte que babandi ko changer banda kala mekimi ezoyate. Donc bazo changer pour bazwa solution bazwa kimia mais au fur et à mesure bazo changer ka solution ezozwa makarate. Donc bayaki vraiment ko décider ko zala sima ko yeba ko soutenir mai oyo nesonganzi la ba loba pona ko luka ko senga nyongo na biso po ete tozala na kimia. Fumoto to uti kolanda conférence ya mokonza bangunza to yebi mikolo eleki akoma ki pe ba lettre belé wa tindelaki ba gouvernement les plus puissants du monde ozo konza mokili oyo pe komelaki pe papa ya Roma kuna na kati ya Vatican tina ete ba libérer ba indo soki ba continuer na lobaki ya frappe bino bozana ete ni Angola bande ko Angola ba yambela ka penza message o ndenge ni tabo mona ke fumuku sata ke congolais mais azo bunda pona Congo te mais pona ba indo banso ya mokili mobimba bande ko bozana ba mona ete ni Angola précisément na Luanda ba yambela ka penza sango ndenge ni matondo lisusu ndeko tambi na kopesa lisusu maloba ezali bongo pasi to mosusu to kala bongo na kiwatomba bipai wapi nesongi nzila fumukusu kama mzala pa ngolo bale ko sala musala oyambi pene ezali bongo malamu te kasi na kolika ete ndeko ngombele bazali awa bazala ki bongo na biso na mbaza Congo 2016 ba to za biso na mbaza Congo 2017
bamonaki bongo accueil pe considération ya bayi politique ya eteni wana bipai wapi fumukusu kia munzala pa nangola azali kosalela mosala te na mosuni boye koya wana bamonaki considération eloko moko rapport ya Congo ingeta eloko moko elekamaki wana tomonaki ete mokonzi ya gouvernement central ya Maza Congo West déjà etongo ayaki bapesi babisi baya bongo kozwa bongo bangunza na ilongo na mokonzi na bango bakeli bongo koyamba bongo gouverneur soki ezalaki bongo na RDC balinga baloba ete bazwi mbongo ya gouvernement basili bongo kolia ekuni elobamaki te mokusu aza koyamba bongo na considération nyonso ya mokonzi ya région africaine na eteni ya Angola ça rien à voir na metali mbongo rien à voir na metali mbongo soki ezalaki aliaka mbongo awa se kuna pe aliaki mbongo or aliaki mbongo te alors oni toloba boye na eleko oyo ya prophétie ya fumuki mbango na 4e génération bato batira komona ete Monsieur Kabila bamona bongo elembo oyo eza kati na bango na elembo oyo tata tia kati na bango pamba te soki totali bongo na Afrique entière ils ont un pays moko te après 57 ans d'indépendance ils ont beaucoup vivre malamu même na Angola pas ces alliés pour 1900 été monene aza bongo koya na teni ya Angola et bon na RDC aza ko imposer biso oyo eza bongo ya yi azo mbongo azo kina yango et pourtant bazali bongo na nyongone bande kwazo ko lobela awa oyo esengeli tokota bongo na réconciliation entre politique na religion pour être tout bonza bongo ba yona bako boko futa to nyonga soko la prophétie ya Fumuki Mbangu en 1921 puis 1944 yango le likambo na ngone le oyo puis to ba boye prophétie ba kopisaka yango pa ya batita puis boko sokolo ceux qui va prophétie aux angles bongo faux ya bango za wapi pe réalité ni bongo na terrain na ngonga réalité ni to somo na terrain ndiko ndombele boza parmi bato o bozala na kati ya ba conférence ni somi balé uti koleka tango bosisi ba conférence boyebi kaka nde mokili mutu oyo fumukusu atika misusu bazobenga ngo pena kutu distraction mais loposo pembe makambo fumukusu azosala azozongo pena na kati ya considération ya makasi interpellation nini kosala pe ba dirigeant politique o baza na ngambo opposition pe baza na ngambo ya pouvoir otongo midi pourquoi bali kokosa peuple ayebi ke makambo yo ayebi sa peuple ça yango lokuta pe ti ba ko masine sika ba finga ka mokonza bangunza neso fumukusu ke muzala pana na Angola na sango oyo azobundelela bayindo matondo ndeko na ngai tambi mama na ngai autaki kolobawa biso yonso tozeye kolia mbongo na motango ye komi lelo c'est-à-dire tolongola na ino bakazaka bankutu ye tolata ngai opposant ngai majorité tozeye ba peuple congolais na hymne national nzembo ya lokumu ya mboka balobi tosangani na pasi tokosangana pe tosangana na bokasi mpo ya bosomi nde préoccupation na biso Afrique en général elobi ndeko na ngai fumutoto toze kokufa na charte de l'impérialisme oyeze mikano yeze kotambusa mabele yonso ya Felika lelo Soudan e kabwana na miso na biso ezalaki mboka moko na volonté na bango Soudan du Sud Soudan du Nord ba français ba s'installer ba sali bongo Daesh na bango mouvement ya ba terroriste pour ba contrôler gaz pe pétrole ya Soudan Mali kolobate ba infiltrer ba mouvement ya ezeko koba bongo mbula na mbula président Kadhafi autaki kolobawa tala ndenge ba ifasiye nesongianzila lelo par rapport à motuna botunaki ya kobenga e kolabo tokoliki ya chef de l'état kutalobaki azé même pas na 7 bons collaborateurs donc tolongola na ino bato yo ya liboso bakomaka na mokanda wana ke fumukusu kolabo mpo empêcher bato batia litoi na maloba ya ntina omoni soko esiko sali elanga na yo mokala ya ndunda okozwa kaka ndunda ya malamu te na ndunde kopusa na matiti mabe kopusa lolenge moko na sango oyo ya lobiko ya loposo moinde zena bato mosusu baze kotia be mwa nzube liboso po sango tobilaka Mfumuki Mbangu ekokisama te biso tokolikia ntango ye tokomi catholique longwa na ino pe na opposition po toyebi uta mwa ntango esika touti catholique kolukaka bolamu ya peuple congolais te kasi message ye bino beveke catholique bino soko ba cardinal e basango boze ba congolais tout sangana mpona bonsomi ya peuple congolais bayi politique lelo to mona ka discours ezeko changer moto moko azaki na opposition soko yeyi na gouvernement a bongoli ngeta bayaka kososola nini ken na mosika loposo pemba ko sakabiso par rapport ya la personne ya président Kabila te
etumba ya nesongi nzila bakolobelaka individu te lokwa moto président Kabila mais kiti ya bokondi etikala be libre po ata nsima ya président Kabila oyo akoyingela po akozala éternel te bien sûr oyo akoyingela na nsima akuta kiti ya bokondi na bonsomi pe biso peuple congolais tozala bongo bansomi bandeko balandi émission bayindo totelema tobandi mpe toliki ete boza mpenza na esengo mingi kolanda émission oyo ezolamusa makanisi ya bayindo kaka nde tolobi ke émission ekelamaki na ntina kolakisa bino esika bowuti esika bokomi na esika toli kokende mokonzi ya bango azolemba te kolakisa bacomplot nyonso loposo pembe botala desordre oza na kati ya afrique mangamekali maponami bamboka nyonso ya afrique desordre na makambo etala élection fumutoto pamba te tobele pene na soka émission na biso na mwa lombango mpenza mwa liloba esuka mpo na émission mokolo mwa lelo ebele bandeko balandaki bino mpe mingi na eteni ya lwanda matondo lisusu ndeko tambi na kopesa biso maloba ya suka mpona émission ya mokoma lelo nakoliki ete biso tokokende mingi kointerpele jeunesse oyo bazali bokoda bongo biso pamba te jeunesse nde azali bongo relève ya lobi atako tokokota na bakiti oyo bango bavandi eza bongo jeunesse nde tokokota wana nde na bongo tolonga bongo nano na distraction ya musique oyo batieli biso za kodistraire biso tokota toluka vraie cause ya pasi ya bayindo pamba te lisanga ya vutuka bapa movide ya baotasa ete pasi ya bayindo ekangami bongo na baétranger oyo bazalaki bongo bandakala uta ntongo bayaki bongo nyokola bongo biso soki tobomani biso na biso entre biso ezala bongo pasi mpe bongo tokomeka kotasa bongo na papa na biso ya politicien toluka nanu te intérêt na biso bongo ya mabongo na biso toluka nanu intérêt yango ya peuple soki lobi tokokaki na opposition ya mabongo na biso toluka opposition ya solo tango mokonzi ya mboka alance opération nakisa bukanga nzolo biso tokota na opération wana po ete peuple bongo aza bongo revenir kolia kasi yo bundisi yango po oloba ete eza mabe po tango yo kokota na pouvoir ekokoma bongo vice versa nde bongo moto eza kobongo souffrir na bongo peuple nde na bongo esengeli bongo tosangana nano mpona bolamu ya peuple ebongo maya nyonso eza na nsima ekoya bongo na nsima ekotani maya nyonso eza na nsima ekoya na nsima na ntina kaka soki badirige basangani mpona koluka bolamu ya peuple mama na biso lukembisa pamba te tozobelana mpena na suka émission na biso mwa liloba mpona émission mokolo mwa lelo mpe bakonzi oyo bazolanda biso na ngambu ya opposition mpe na ngambu ya majorité jeunesse oyo lelo baekarte ye na message ya mfumukusu oyo bazokosaka ye ntongo midi pokwa mfumukusu aza kolabo mpo akoka te kosimba message na ye oyo eza ya bayindo oyo esengeli ebikisa biso bayindo matondo mingi sango liloba suka tokokaki koloba mpona mokolo ya lelo ezali ke bazwa mwa ngonga moke ya kotala baimage oyo toza nango ya réconciliation raté oyo bamindele bayaki kosenga bolimbisi bazwa yango nano na légèreté te na koseka na kotiola te mais bapesela yango ngonga na baoyo baza peut-être na difficulté ya kozwa yango bakobenga na numero oyo eza na se ya écran to kokutana na bino lokola mpo bazwa yango balanda yango malamu toyebi ke na bakonzi ya mboka bazalaki na population ezalaki ebele na kati ya cinquantenaire mpona kolanda baimage wana bien ke kolekisa yango eza mwa kokoso na batelevizio ezoleka mpenza te mais soki peuple azwi mpenza ngonga ya kolanda image wana ya bolimbisi ya bamindele baya kosenga oyo ya hypocrisie nde bakososola mpena malamu ke bamindele nini basali biso e nini fo badevoir biso ndenge nini mpe tokoki kosala mpona kozwa niongo yango ekozala vraiment malamu lisolo ya nyongo ezobetama bato ebele baza na pongi bazokanisa ke tozolota or eza réalité mondele aza conscient na makambo fumukusu alobaka ke baza na nyongo na biso yango mokolo na mokolo bali kocreye badésordre na ntina ete biso tosangana te mpo tokóma na esika korevendike mpo na nyongo na biso atako butu ewumeli principe ya nature ezaka etongo ekotana kaka ndeko na biso ndombele pamba te tozobela pene na suka ya émission na biso tobandi mpe toliki ete tokoki kokabona boye te sanke bozala na liloba ya mokolo mwa lelo kolandela mpe tokosenga soki mpe bandeko kolandela minute oyo tosala nango soki bokoko balansele biso baimage ya baintervenant oyo baintervenaki à propos ya baconférence oyo mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fumukusu ke mozala pana nangola basele kosala yambo tosonga na ndeko ndombele po ete tokokosukisa émission biso mokolo mwa lelo ndeko ndombele bouti kolanda baintervenant wana eza après baconférence mwa liloba ya mokolo ya suka ya mokolo ya lelo ya émission mokolo mwa lelo matondo ndeko na nga tambi matondo na bandeko balandi
et salaka ngai moi motema pasi soko kaka kalaté to bandi koloba kalaté pe to komi na suka ingete zalaka bongo soko ezeba émission ya impuissance sexuelle wanande bafanda liboso ya etando banda tongo te lobi soko ezeba émission yekoluka kola musa conscience ya bato aussitôt to bandi aussitôt to silisa mais to lingi to interpeller jeunesse congolaise to lingi to interpeller ba autorité na biso ba politique ntango oyo ezete tango elekaki sango oyo yeyi lelo ezalaki te na bisika to uti loposo pembe ayebi ntango to komi Jean-Marie Vanet parobaki yango bayebi fumuki mbango malamu po balandaki ye de près ko banda 1921 te 51 30 ans basé na ba document ebele ya fumuki mbango donc bayebi bilaka bayebi ntango ye to komi lelo ndena wana bino pe boluka bososola mfumuki mbango alobaki nini eleko to komi ezeleko nini mindele elobi mama na ngai fausse réconciliation bayaka kosenga bolimbisi na 2013 tokei na kamba to moni lisusu mondele mosusu auti Allemagne ayei pe kosenga bolimbisi pe Allemagne autaki na mboka nini bena Berlin lingi kolimbola nini 1885 esika kani bakabola kamboka na biso olokola gato na bango eze kolobelo kote to bandeli koloba na bino soko boze kotia ntembe na bozali ya nesongi nzila botala kata bilembo mindele yebayaka na centenaire kuna na église protestante kosenga bolimbisi biso nde to bengaka ezalaka likanisiate ya baindo ke mokolo moko loposo pemba koya kosenga bolimbisi mala grande surprise moto ye kosenga bolimbisi aze kotangisa mai ya misu yo pe moindo moto baze na nyongo na yo pe oze kolelo panzi monoko noleli nini po yo nde oze na lokumu yo nde sika oze korefandike nyongo na yo ntango ye tosombitini ya makanisi tosangena tokenda kosenga nyongo na biso na loposo pembe kime ya fumuki mbangu balongo pe bankoko ezala na bino matondo kime ya fumuki mbangu balongo pe bakoko eko kozala na bandeko kaka ninge moko ya bapanzisi yango ya sango biko loposo muindo ko ayuti kotalisa tata mama esiko landaki biso to banzi pe toliki ete bokoli na mai o bino boyebaki te kasi interpellation na bino jeunesse to mi pesi mingi na kweti pamba te mboka o ezangi bilenge zali mboka ekokufa Kongo ndenge tozolobela lelo Kongo azangi bilenge pamba te bilenge nyonso bake na kwiti to pe ba mipesi na basi to pe mibali bango pe bake na basi pe mibali kolandela kaka evolution mokini totamba mfumu kusalobi ke tozala na kondima bakoko na biso baza na sima na biso o bazosala ete biso na baminde tokende kozwa indépendance spirituelle indépendance ya solo kasi likolo koliana komela ebele ya bato bazwi mayowana baki kotalisa yango bato ndenga mabe mfumu kusu kolabo tata mama mayela kibomoto esala kolabo ni ne peut perdre bino boyebi akoki koloba makambo mfumu kusu lobaka tongo midi pourquoi interpeller biso baye opposition okofinga mokonzi ya mboka po bamindele bazala na sima na yo pe soko komi na pouvoir yeba ete les mêmes politiques bamindele bakosala epa bandeko baza lelo bakosala pe contre yo tongo yo po kokoma bino ozana président Kabila lelo boko travailler na bango soko monique ba reprocher lelo ko boroboy okatisi ngambo na ngambo opposition obandi ko belela mande sili a respecter ba texte mais tant ozala ki na ye pour nous interpeller ki bango te ke ba respect ba teste soki kaka ba interpeller pour lelo ko moko boy likola ko liana ko mela kasi to bandi pe to liki ete turoyo lokola fumuku so telemi pour na lobiko ya baindo biso nyonso to sana sima na bango bo sepela ki na émission to sala ki na moko ya bandeko na biso fumuto to bauta ki neteni ya Luanda na mama na biso auti neteni ya Congo central pe na ndeko na biso ndombele bauti na oto sakana bango awa na kati ya mboka Kinshasa bolanda biso pe manaka ya fumukusu moi sans ans mobimba bokolanda ba événement nyonso ba conférence o nyonso fumukusu asali kaka na RTVS 1 na émission ba indo to telema nde kimé ya Nzambe ekwa kozana bino.